Awar awar omoni yango solo bango mpe foto yango monoko so baa na wita bake poto da ya wita me na ndimi te baa mikolo surtout ya suki ya koto ekemba lokola ba fille de fer ya robo hmm. etraite elongi yobi star pardon nde otraite yango elongi pardon naboyaka na ngai sila kanga communauté na yo hmm. oyo te semblaki basele bakoma zalaka tosungana tele play okenda mabe lokwa moto akoya malada ndenge mm. eh, alie pene lwa mabe mpo na ndenge mpe yanga nayebeli ya sele mm. ya sele akovanda ata tonga sila eh. bon natie 20 ans eh. mwana na première mm. yoka conseil ata na tshiluba ye lwa tshiluba basani ya sila mbeto ya sila azolalela na boston na boston topesi yo mbote olati veste ya bilamba bakiti oyo koloba ke grâce abeta ye baredi oyebi oza motema mabe eh? Ah oui lelo na ville province ya kinshasa solution eye mpo na mituka na bino tunanga nini mwana mama établissement force de dieu fordi ya big boss pichu mondonga la force tranquille bayeli bino solution mpo na bamituka na bino oyo emwangana eza na matutu établissement fordi atieli bino debosselage peinture mpe fibre awa soki otiki mutuka na yo kende kolala pongi ya babebe mpo ekozonga elengi na ndenge akosakana te se pelase na se pelase awa na etablissement fordi baza na rapidité na ndenge akosakana te ni le par ailleurs kote mécanique mpe électricité basalaka marke nyonso ya mituka ata motuka na yo ezwi pani ya ndenge na ndenge osundula etablissement fordi bakobeta yango dada otuni nga etablissement force de dieu ezwami wapi hey, eh, ozalaka na kisasa te yoka bien ezwami na avenue farage numero 61 direction shamba mpe gambela na commune ya kasavubu oza mobimba établissement fordi yo nde papa na bango na domaine ya débosselage peinture mpe fibre tala établissement fordi oye kosekwisa mituka na bango oyo ekufa établissement force de dieu kidakadaka nayebiso gu keyo Hello, aïe, voilà, bonjour à tous les Abakouk, à tous les Gaulois du monde, en tout cas, bienvenue sur Bolokoko officiel, la chaîne d'actualité, chaîne Memelarbino, ma nouvelle, na temps réel. Babi micro tourne bara anglais. Ya bomona bandi bino na hello, aïe, aïe, hello, aïe. En tout cas, les Abakouk, je vous aime tellement que le bon Dieu vous bénisse. Nzambe apambola bino nyonso oyo bolingaka Dorcas Bolokoro mpo bolingaka nga te Nzambe apambola bino. Yo mutu osabonaka yo moto osabona te mais otalaka biso que le bon Dieu te bénisse na ndenge ya kosakana te Nzambe alingaka biso nyonso ndenge alingaka nga ndenge alingaka yo mais yo mpe continue kolinga nga esala bien euh, merci mingi na kolo Nzambe oyo asali ke tokutana bino mokolo ya lelo merci ya lebo mbuta lebo mbuta mofunuku ya Europe motema motu moko boye un homme bien un homme bio bisous à toi je t'aime bien un grand merci encore à Sam Coucou le nécessaire motema ya mes coucou pourquoi pas à Hervé Mikaï l'homme à battre l'ingénieur Christian Ngoma balobi le grand déclarant na kati ya Matadi et merci encore une fois de plus na Boni Toube Belge Noir et pourquoi pas encore une fois de plus à Francis Bandoubola l'honorable motema Madiva Divine Diata donc Madiata ya bino yango bisous à bino nyonso oyo bolingaka bolokoro en tout cas lelo nde lelo lelo tobetaka lisolo yango ezala kitoko hey mam are you Boston eh baloba bongo voilà je suis avec Miss Lolo c'est avec Miss Lolo qu'on va parler washi tobima kitoko kuna ere nabeleli washi bo comprendre que washi matondo faut tobima kitoko oseki mwa nzela lino emonani oseki mwa fosete ekoti ça fait du bien quand tu parles de Sila Bisalu il faut être joli il faut être belle il faut être mignon soki oza mwana mobali il faut être beau eh, parce que Sila ye moko aza nanu leta babengi babengi mutu l'impératrice la maman de tous les abakuko. Mwasi oyo chance ebenge ka chaque jour maman, papa, yaya, leki, donc mikolo tout. En tout cas, sois béni Sila Bisalu, Miss Lolo. Hi. Hi, how are you? Hello. Hello. Sila Bisalu. Hello Sila. Hello, Président Yoshua. Ok. Hello, Mama Zozo. Ok, ok. Hello, Mama Kati. Ok. Luka. Hi. How are Hello, you? Dorcas Bolokoko. Hello, Miss Lolo. Hello. Hello, Papa Lere Amundala. Ok. How are you? I'm fine, thank you. And you? Yeah. Is Boston. Ah, it's Boston. Yeah. Okay, okay. Yeah. Oh, okay, thank you. Yeah. How are you, Sila? Bisalu? How are you, ya Sylvie Bongo? I'm fine. Et puis, Neza, la Sila, peut-être déjà la nani. Non, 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 non. Nani. Na président, kuna. Après, nani, nani. Rambo. Ah! Sila kuta nani? Akuta ya Rambo. Na nani oyo nani? Nani Zuzu? Oyo katia wa oyo nani oyo comment ça ba film wana na The Rock. The Rock te oyo ba patie boya ete John Cena. John Cena. OK. John Cena benga Sila Sila. Sila Bisalu. Come come. You. Eh. Who is Boston? Aya. Tala tika. Eh, on dit sentiment. Oza kokoma. Ah, biloko ko. Parce que sikoyo John Cena azobengela Sila. So otali mpenza olobi non. Ça, ça c'est wow. Oui, international. En tout cas. Nayebi so international. International. Eh, et puis Sila ke na award. Université ya monene ya Boston. Ba ebimisaka ba etelo na université wana. Nayebi so kuna na Boston soko oza na mbongo te okomeka te. Okay. Sikoyo Sila aza na accès na Boston. Akutani excusez. Akutani ti. Akutani ti. Na Rambo. Na promoteur kasi Rambo bakutani bakuna ti. Ah. Basamoni mbongo ya. Eh, bakutani na Sila. Kuna. Et puis basepe na Sila babitene ezaka ndi mwana ba noir américaine. Oh. Zosko suki da kati ebwaki ye. Ebwaki ye. Lunettes wana wow. Eh ya Sylvie Bongo za kamwa si kitoko wa. Na sepele na bino mibale makasi. Ba ya ya Shokoko. Ba ya Shokoko. How are you? I'm fine. I'm fine. I'm bakas. Yo lo banda anglais boy. Makasi. Mais quel est tourner na Nollywood? Nazoluka. Na Nollywood. Nazoluka. Quel tourner kuna na Nollywood? Eh, epa na ende te. Nalingi ni edo. Nga nalingi Nollywood ni edo. Oyo kele pa na ekosala. Eh, nga malingi. Ah, yaza makambo te. Ah, makambo. Ah, koko tourner. Est-ce que yaza bena ni Nollywood solo? Eh, ya ezaka Nollywood te. Ah, ya eza. Ah? Undi. OK. Ah, d'accord. Thank you, Miss Lolo. Thank you, les Abakouk. Yeah, yeah, ici, ici. Yeah. Si, sera pas blanc, tiens. Ça, ça, Yeah, yeah. Yeah. Oh, le mani. Yeah, yeah. Yeah, c'est Bravo. Bravo. Voilà, sentiment makasi. Si yo, Boston. Nicolas, biso toza na Boston. Université ya Boston, Awar. Awar. Omoni yango solo bango mpe foto yango monoko. Awar. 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 Alors Viviane, hein. Yeah. Maman, please. Please forgive me. Kato yobi anglais. Nabi Faut talisa monoko. Yo nga pe tuni te. Loi ye. Non. Nazosola na Rambo yaya, ozo déconcentré ngai. Nazosola na Rambo. Na nani oyo. Oututanga komona nani? Viviane. Te John Cena. Ok. Nazosola ba John Cena bana okotisa bakombo sunia. Biso Biso tokomi bato ya ba worlds. Mo worlds eza na anglais. Worlds. Likolo. We are the world. We are the children. We are the ones who make a brother door. So let's start giving. We are the world. We are the children. We are the children. We are the ones who make a brother door. So let's start Nyonso yanga posila komi kuna. Yaya ngabi nazolala na anglais naolobaka na nini? Esila na problème sérieux. Nazolala na anglais naolobaka na anglais. Another fun together. Eh. Baby, want to give it tonight. Chatolo, yes, I win it. Eh. Imano na kingala pa. Ah! Nazolala nde nalobala nde ya pardon nala Boston. Mais ondimi ke eza pota mama Olive. Yaya bon napesi ye mama Olive merci joana. Bonanga akenda poto na mbongo na ye. Na bato oyo oyebi. Meka na kotangela nga bato. Kabaka bakenda na mbongo na ye. Basaleli yako conférence de Ya presse. boni boye ko Oyo pona bino mama. na basaleli bino Boni te. boye ko ya mama Olive mpe kaka. Ok. Ya mama Olive. Merci maman. Maman oh. Merci na ndenge omemi biso sila na Boston. Nzambe alola mona yo. Nzambe alola bakisela yo ebele mama. Tika ete grenier na yo mpe kriche na yo mama. Ezanga eloko te. Ezanga eloko te mama. Lipamboli elanda yo. Lipamboli elanda yo mama. Oh, how are you? Eh, nazaka so nalali ke anglais. Nalali ke anglais nazoyekola. Ozolota yango mbala mona ndoto. Nazoyekola anglais na ndoto. Mais nzambe awuyaka oyaka na boutique. Eh. Tolandi bandeko na biso moko boye balobi na age na age sila ake États-Unis na kinkolo mais bino bozosutukela bomosala yango ba polémique boye pe na ba internet Sikoyo bandeko wana kolobela voyage. Bango si bakenda. Il paraît que voyage ya DV loterie, ba voyage moko ya kinkolo, ba ba mambe ebele ebele balobi. Ya nayebi ke DV loterie atunga bato nyonso bazwaki te. Ezalaki bongo te. Ok. Bato nyonso surtout na RDC fiche ebima te. Fiche ebima te. Sikoyo DV loterie to DV loterie te na minute aza na Boston. Sikoyo bato baoloba ke na age ya sila osukikela poto. Nga namona mama mokolo akende poto osepela. Sikoyo sila ndenge aza boye so ake poto na ye na age oyo bango sikoyo esala bango nini? Etali bango neti na nini? Sikoyo bango mpe fo basala effort na ngambu na bango bake mpe poto na age oyo baa nango. So baa na 8 bake poto na ya 8 mais na ndimi te baa mikolo surtout ya suki ya koto ekemba lokola ba fille de fer ya robot. Bango mpe nza robot mpenza na se na bango wana ya makasi nduka mpenza bakokata mpe banikeli yango bana. Sikoyo ntango baovanda na balobela sila bango teke baprovoke nga. Ok. D'ailleurs, soki moto alobela sila ese aprovoke yo. Ebongo te, ebongo aprovoke nani? Ntango balobela sila bayaka nde oprovoke ngai. Bo oyebi te. Ok, vas-y d'abord. Oh, baprovoka nga te. Po bayebi ke ngai na oya. Na minute oyo, ero, sila aza na mbeto alali. Yo ovandi olobaka epota Toi na toi na na etara air. Tala Google. Otala Google te. Tala Google yeba air eta ya Boston. Eh, nakuti na mama na nga mo boye abi famille mobimba bango balingaka sila. Place sila okitela ba okende. Surtout ku papa, abi surtout ku papa. Mama na pesi yo mbote. Abi surtout ku papa. Eh, na biso kuna ba mbote opesa bato ba mbote balani balani ya. Ya mama Fima Yemba ya. Mama Elimbizi, mama Céline Makutima, mama Gerda Kidinda. Mama Yvette Pemba. Eh, mama Elisabeth Monjembengai. Bino tout, na pesi ba gros bisous. Eh, yaya, laisse parler les gens. Biso na ministre musala esalama. Sila ke signer ba contrat minene. Ba yambi sila lokola reine. Na États-Unis. So bato bavandi batonga sila. Ya bosi boliaki. Baba yebani Sila te. oyambala. Tango to otambola baba ata mundele mo ayebi ete. Franchement, na comprendre ba Congolais baza ba complexe. Ka oyo tovivaka na Kin. Est-ce que sila ke nayebi ata mwa baba mundele alandi? To akie contrat. Akie signer ba contrat minene na ba artiste minene ya Hollywood. Ya biso eza na Hollywood te. Hollywood. Ok. Eh. Akoma ti na Hollywood. Akende ti ba côté kuna nyonso. Akangi be photo to moni. Akanga photo ko na John Cena. Ok. Eh. Mwana bato oyo rêver sila kanga na bango ba photo ba John Cena. Sila za star Ba lokola ba Rambo. John Cena. So basali neti nini mo. Yaya. Place nyonso tout so komi okutana ba ndeko ba artiste bozaka na besoin selfie. D'accord. Eh. Tomona pe ba musicien na biso ebele pe basala pe ba selfie na ba Maître Gims. Mona ngo. Naleki ya Maître Gims ana ya nini wa sala film na. Daju. Daju. Tomona pe ba musicien ebele. Eh. Ya selfie. Eboya mutu te. Ata ezolingi ma ha ni. So ba tieloka snap. Etraite elongi. Yobi Snapchat, pardon, nde oyo traitaka nga elongi, pardon, naboyaka na ngai. Eh, ata batraitaka moto elongi, ya monene wana pe te. Eh, Snapchat te. Etraitaka nga elongi na façon boye, comme ça, nga lokola mondo. Nakoti na nini na chambre na nga, nakuti mutu moko boye, komona Tati. Ya lapa, mais nayebi ko changer kombo. Eza yo Tadi. Po yo ozalaka Tadi Ngalapa. Otie ya lapa po toyeba te, mais ye okutana nga nga nasali te. Na oswana na oswana na yo te, mais naolinga nayebi soki eloko moko. Parmi ba filles sales, okontaka mwasi ya pembe te. Po mwasi ya pembe ata sokoli te. Journée mobimba ata mwa bakongula ozalaka propre. Sikoyo nga nazwa conseil ya mama. Aussitôt réveillé na ntango yo oyo olobaka okutana na nga sali, tokutana na nga liputa otoboka, tokutana na nga na façon nini? Deya na quartier na biso kuna eza boye, bato bakamwa nde na un mosusu na bi journée nalata ata 4 fois na changer. Bato bilamba ngo, oui monsieur, fais gaffe, mabundi ya mabundi misuka todi todi. Oza na mposa nazongiso na actualité, na ozongiso te, mais nayesaki so oye na otanga koma mobali nobima na ye po ozalaka fionton na otanga koma mobali na yo, continue na ngai. Otia bato tout mal à l'aise na internet. Bango mpe batianga mal à l'aise, bongo napekisi bango. Mutu so azwi mal à l'aise mpo na ngai, balukela nga tianga. Yango baofinga bino, babi yo na mbondo, yo batangi yo mbondo zuma tendresse, bayi baa bakuka mikolo bosuboko bino bakuka mikolo azalaka te. Yaya bo mameli mbisi aza choix na nga. Aza bakuti. Ebo mazuzu. Bo président Yoshua. Ebo makati. So nga naza bakuka mokolo, seke mpe bamikolo nga mpe babakuka baza. Po omoni nde eza boye, même na lola les 4 êtres vivants, bapaka le 24 vieillard wana, le 24 vieillard bazali mutu na mutu aza na nini na ye, bakabolela mutu na mutu nini asalaka. Siko nga mpe nde naza boye, naza bakuka mokolo ya bino mpe baya mike bozati. Biso nyonso tosoutenir nani? Sila, po asala mosala na ye bien. Siko moto oyo aloba bakuka mokolo wana, ye aza ndeni? Yo yo basimba ngo na loboko, bakati yo boulevard, to katisa yo moso, okatisa yo moso nga na to age moko. Oyebi nga na kamwaka bato botanga te, babi une génération ekenda de 5 à 10, de 10 à 15, de 15 à 25 ans. Génération po so otali banda 1970 ti na 79, toa na combien de génération place wana? Bokende na classe, bozwa mayele ko. Mwana 1970 aza siko na minute oyo ana na ana age ni bino bato botanga mingi. Nayebi te, 70 faut calculer. 70 akoza mpe na 53 ans, hein? Oui, aza na 53 ans, aza na 51 ans te, 53 ans. Oh, po 70 aza na 51 ans. Bongo te siko ngai so bobenga mokolo, botianga ata ba 80 ans. Nazwi vie lokola koko wendo. Koko wendo aganya vie nde na kimokolo, nga mpe naganya vie na kimokolo, bokotikanga te. Donc na kombo asili po ganya vie no. Pwani te, moto abongaka na nsima motu ti. Oh, bo Yesu ntango ayaki akufa mpo na biso, tobonga na nsima Yesu te. Il s'est fait pauvre pour que nous nous soyons riches. Mais na kati ya Bible, so otali place oyo babi l'or et l'argent appartient à Dieu, eza na Ancien Testament. Po ali bato babonga te na ta wana. Yaya na oyela bino so boyenga na ye. Voilà, Miss Lolo, toza kaka na yo, tozokoba kosolola na yo. Et qu'est-ce qui se passe d'abord? Parce que tomonaki un moment, il y avait un problème entre Papa Masasi oyo bandaka kolobaka ya Sila, moto aza kofingisa baartiste comédien, bayokanaka te na Sila yango. Bo Papa Masasi so ayokana Sila te, ye aza nani? Aza neti nani? Aza kaka Masasi Kabamba, artiste comédien professionnel yango wana ti. Koto mpe so bayeba tie Sila Bisalu artiste comédienne, bango nyonso mibale bapia bango carte moko ya Papa Masasi eleka. Ye aza doyen. Azwa carte d'or. Doyen. Doyen par rapport na kuna na ministère ya culture, ya baotia Papa Masasi Kabamba doyen ya comédie. Doyen te, artiste comédien. Koto mpe babamba carte na ya baartiste. O même musicien mokolo azwaka carte ya musicien, artiste musicien. Oh, omoni na vie ya bato mosusu, vie raté bango yango nayebisa ko maître, omoni so motu vie raté akoma aigri, akoma motu ya mabe. Esi bapapa Masasi vie esilaka bango de ata bakenda kovanda na Côte d'Ivoire. Mais il paraît qu'azo azotonga Sila terrible. Na age na ye boye, soki azotonga, je regrette, parce que ye aza mokolo, fo aza exemplaire. Akolakisa bana oyo ya mike baye na nsima nini. Po soki ye mokolo boye azotonga, omoni papa Masasi bavie na bango ebebelaka kuna na baCôte d'Ivoire, ta bakenda babeta so bacombien des années, basilaka, aye ozonga na manza, bakuti ye na batournage. Parce que ntango aofanda na ndenge mabe te, asele nalingako mingi yala nga, mais na ndenge mabe te. Yo loba na ndenge mabe te. Te, naoloba na ndenge mabe te mpona boy plate ya na bona nga plate, naoloba nde na ndenge mabe te. Ya omoni bino batala bino dese esila. Basérie bando jouer masasi lekizengi. Kamba balekizengi olia fa mwana wana totala wana na nini na studio mama Ngeli. Na basérie oyo bosala basuccès na bama Solange bana bana. Ozomona siko ntango yo ye ovandi ozotonga mwana lokwa asila boye, mwana oyo omoni ndenge akoli ya ezosone mabe makasi. Esone nga lelo nazanga na esengo ya Boston, nanga mposa koloba te, mais moni bavieux ba âge déjà ekei, bavieux basila déjà, bango ozalaka cercle ya leta. Bongo nini? Cercle ya leta na ndenge mabe te. Mais fille d'abord okunde te. Na ndenge Twani te. Yalinga asila te. Yo solani abalinga asila te. Ye moto alobaki esila na communauté na ye bongo te. Sila na communauté na ye fo akanga biso, akanga biso communauté. Sila kanga communauté na yo oyo te sablaki basele bakoma zalaka tosungana. Ezali tokanisa kaka bango bakomaka bato, tokanisa na ndenge logique. Eza malamu te, vieux, ya vraiment malamu te. Biso nga neti boye, lobi lobi église mponaka esambela masumu nasali semaine oyo, nasenga Nzambe alimbisanga na bakisa so ya yo lelo samedi na bakisa te. Mais n'est-ce pas bien bien na nganga nayebi yo lelo te, ozalaka pire moto ya mama mindondo. Biso oza bana mama mindondo, tokoyo manque au respect te. Mais sila aza mwana o ndenge yo ozalaka na papa Elombe, oza mpe sila bongo po awuti mpa papa Elombe. Et puis aza mpe moto akala, fo oyo bakotonga moto akala na moto asika. Eti sila asali yo nini po tonga evi? Ah, vieux na nga na âge donc ozotonga, c'est pas gentil, hein? C'est pas gentil, c'est pas gentil vraiment. Sila vraiment ndenge aza wana, alingako makasi, arespecta mikolo nyonso ya théâtre. Mais et puis alors comme film maintenant on va ça, c'est trop. On n'a pas compris juste après. Ali eloko ya mabe place akei, alie pene eloko ya mabe mpo na ndenge mpe yanga nayebeli ya sele, ya sele akovanda ta tonga sila na ndenge mabe te. Donc kande balobaka bokoma bato ebele, bakoma banguna na bino, c'est ça. Succès ya bato mosusu ezalaka mpe ekomisaka mpe bato mosusu bayina motu mpo na succès na ye. Tomona yango peti. Napesi petit na ngai Jonathan Kitambo, napesi ye mbota ndire de Belgique. Wala petit na ngai azalaki kofutela apa ya biso, tozalaki bien. Ake mpo tatinga bavideo yaya, nakei, nakomi na souhaite mpe bon voyage na ye se mpe azala bien na mwasi na ye. Donc napesi ye mbote ebele, Jonathan Kitambo, mon petit. Donc c'est ça, ozomona ya sela joa na SB. Aza moto akotonga sila te. Naloba sikoyo na ndenge ya bien sikoyo. Ya sela aza moto te kakofanda atonga sila. Akobeta lisolo, akanisi bato nyonso to abeti lisolo balingaka sila te. Aoke bamisu bazalaka na mascarade. Nde toza boye, eza na bato mosusu balingaka sila me na cachette. Maza na ye moto akoteki ngandi. Siko ntango yo obeta lisolo, fo yeba obeta lisolo na balinga betata na toilette yaya. So olingaka sila te, betata na toilette po akobeta ngo na public te. Omo siko nde esopi yo mpo biso oyebi yango. Esali mabe makasi. Esali mabe, bato baleba bi ah bon, toyebi te pourquoi kotonga sila bisalu sila pa totongama trop sila. Babi sila fa azongaka kokende bamatanga bacomédien, azonga kokita kosala badescente partout po eloko mpe esali ke bato bayina sila plus mingi yango wana. Te, nalobi boye, so sila ye matanga nde alabisi moto yango akufaki. Mais esalaka bien. Te. Miraisa akufaki boye, azala azala ata neti Miraisa aleka ye moko na télévision. Moto abeta efimbo aza te, moto atielaki ye monduki bo aza te. Abika alinga asila te, ayina bango, atanga bango mbaye na Bellevue. Ya asila aza hypocrite te. Oyokende matanga, moto abiki ayina yo, oyoke matanga okesani. Oh, e moto to se comprenaka ko shikito ye wana akufelaki mama sila kende te, azalaki azalaki. Oh, balinga sila ngo aza ndeni. Donc sila soki aye matanga, fo présence asila moto nyonso. Mama, c'est ici. Ma fille, je ne vois pas ça te. Oh, ezalaka te. Omona mokolo otonga leki na ye, exemple nini ozopesa mpenza? Boteya. Non, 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 ce n'est pas bien. Bahypocrite nde biso olinga bango te. Na SB yango tellement bakomona oza hypocrite ya balongola. Question par curiosité, si nabenga su Karine Pala te pona? Karine wa? Karine Pala. Alatisaka kuna na ngambo, babengeli mpona poni. Bandela. Alatisaka bato kuna na ngambo, babengeli pwani. Wenge aza na Sila na problème na ye. Baza na problème te, mais rôle na ye eza te. Nabengeka sb eza mpona motu nyonso. Sila alobaki yango. Mokolo mpe rôle ya bato mosusu ekokoka, baobenga bango. Mais na miniti nyonso babengi yo te, seke batie oka te. Baza na problème na ye te. Ok, aza na problème na ye te. Aza na problème na ye te. Aza na problème na ye. Mwa kala alekaka su te. Yaya azalaka mpe na chaîne. Sila mpe ondira akomaka babilo na bato moko moko. Yaya. Omonaka ya na ya. Bavrai, bavrai. Bavrai bakisi Gabriel. Bavrai. Gabriel jeto eke ezongi na famille bota baremarke. Oloba na ye sikoyo, Gabi aza nde mona ngai, alobaka vérité. Jeton na pièce eke ezongi, ngai naza hypocrite te, ngai soki esimbi te tokabwani. Soki esimbi te tokabwani, ande mona nga, soki esimbi te tokabwani. Neti na Viviane, esimba te, tokabwana. Eza te ke oyo oyebisa bato ke olinganga, olinganga mingi, yo olinga oboma mosala na nga, olinganga par rapport a nini? Eloko nga natelemeli eza nde ndenge ayaki koloba, loba ye mabe. Soki ye azo reconnaître na bibo, soki Viviane azo reconnaître, naoloba na ndenge mabe te, soki azo reconnaître te ke makambo alobaki eshokaki biso, akontinue osala baémission. Po ntango yo ozoloba ke président Yoshua bengana bato nyonso bazalaka pembe na Sila, bango babetie shit libre, y compris na nga camarade na motema, parce que so babengani nga neti boye, Daniel Minerval ezalaka ba 300 et quelque, vient na opiaka ata 10 $. Camarade nyonso. Apesa te, yo oyebi ete apia te. Siko nde nasala mwa mosala na nga boye, donc kasi yo so oza ta na 100, okabela na ta mwa 20, esunga nga. Siko motu moko balinga bomela nga mosala oyo nga na bandi tala na bandi otonga mosala olelo te. O motu moko aya obomango ka boye, aya okweyisa nga, nazonga na ndako te. À part oyo naza mosala mosusu nasala te, naza nango. Oza artiste comédien. Nakende otourne bapapa apa tonton Hervé, tonton Hervé mpe. Babengi so ndenge monoko eleki, oza na pasteur de la foi, moi pasteur de la foi, bengi so bon samaritain eza te. Ntango kutu nazala nao na monoko te boye, abengisanga te. Bosiko nde nakoma boye, na obenganga. Kabakaba moya bengo eza te. Obenganga mpona intérêt nini? Abenganga mpona intérêt, yesaka intérêt nini? Mais bayebi singa bayi boregrettaka, eza mpe ya solo, bambongo wana nde opesa bino. Neti ngai, apesanga da nini? Nabeta lisolo bien, apesanga deja nini? Nga apesanga eloko te. Azalaki moninga na ngai, nde tozalaki moninga, atikala kokabelaka ata 100 fois te. Aye otindela nga mbongo na matanga leki na ngai, naloba yango bien. Mbongo wana récupéra na compte nde bakanganga mbongo na futa na parquet na ekoka te. Akabela nga deja nini? Aya olobake napesa po ye ndenge aza bakoza parti oyo 100 $ akangi photo, 100 $ oyo ekepa misa koma na se lokola baextrait bancaire. So ntango baolobaka ye na regretaka, bato baregretaka bazali, nga na regreta eloko te, po apesanga eloko te. Na regrete soki Nzambe alobi na ngai ke miss na opambola osu te, mais kaka nde naza su na promesse ya bénédiction, bo nake regrete ntango ye azwi asima suta na Nzambe ndenge akoma lelo bongo, asima suta na Nzambe, akenda kokweyisa soki nini yango na église mpo Nzambe apambola ye. Oh, eza temps na ye. Ntango temps na ye ekokaki, Nzambe atelemisaki mituka kote oyo atelemi ya ye ezoleka. Mais ekomi sikoyo temps ya Sila. Temps ya Sila mpe ntango eleka, ekoma mpe temps ya bato mosusu. Mais na miniti eza na temps ya Sila, toyebi te kolongwa lelo to elongwa lobi, toyebi te. Maliro bino ondire elongwa avant. Elongwa te. Mama tika Sila, toza na ekole serré cimenté. Okomona mpe boye Yesu mpe aye, Sila azaka na succès na ye. Mpo na nini asalela Josue 1 8? Eza na bato mosusu basalela Josue 1 8 te. So otali Sila na avion, aoloba eza kaka Nzambe, eyaka ngolu, makambo boye foka Nzambe asala yango. Josue 1 8 elobi nini? Que ce livre de vie ne s'éloigne pas de ta bouche. Médite-les jour et nuit pour que tu aies du succès dans tout ce que tu entreprendras. S'il aza entrepreneur, aza na entreprise na ye. Sikoyo ntanga ntanga Josue 1 8, azomédite parole de Dieu, Nzambe apambola te. Succès ya Sila eza lokola ya baroi Salomo, esilaka te. Ye Nzambe moto alobaki: "Yo moto otongelanga temple." Effectivement, Salomo mpo moto atongela Nzambe temple, mpo aboyaka ya Moïse, ezalaka na makila, ya David ezala maboko nde ezala na makila, apréféré ya Salomo. Salomo abomaka te. Ya solo, mazalaka na basi ebele. Oh, kozala basi ebele eza na problème te. C'est écrit dans la Bible. Ezalaki na tala bango ti. Azalaki na basi na ebele, bazalaki na mwasi oyo mpe alolinga mingi. Nalinga makambo yango ya Salomo. Batakala distraction, télévision ezalaki te, faut comprendre. Ezalaki yango na yango. Miss Lolo. TV. TV, eh? Nazo TV eza te, mosala mosusu eza te. Yango kaka nde distraction. Yango. Eh. En tout cas. Oloba mingi te to. Esepeliso washi. C'est trop tard. Tokomi na sixième épisode, l'autre na septième épisode. Nayebisi yo. C'est trop tard. Makambo. C'est trop tard. Jeton ke ezongi. C'était azoloba omoni mutu na mutu na c'est trop tard azwa part na ye. Ok. Mutu na mutu a se retrouver. Neti boye mpenza asila Omar asala ye nini? Ya okata mpenza lettre mpenza ya fiançailles. Bapesi omemela baparent, ozwi 100 dollars okabeli bashege. Baleki no bayosenga mbongo ya papa bino azobela tension, opesi 10 dollars. Donc na libanda okabano mingi, mais na kati ya ndako na bino moko yo ndoki gentil. Oyina famille dans le vide. Dans le vide, oyina famille na yo. Famille oyo basalaka yo botama. Babi histoire ni histoire kaba kaba mobimba asila. Ebi moninga okomi histoire ni mobimba boye. Ye pa koma asila. Bon, lokwa eza ya ye. Biso tosali film na biso. Histoire wana eza histoire kaba kaba. Biso tosali film qui se sent piqué kaba kaba mutu aboya famille na ye akoma nini na bato mosusu ya balabala. Mais yeba ke na vie ntango oboya famille, biographie na oluka bato ya balabala batanga. Bayeba biographie na yo te. Asala ba descente. Descente par rapport. Borphelin classe. Yaya, nayebisaki yo jour wana na bisila. Mama pembe bakoli. Pardon, hein? Respect beaucoup na maman na mais naza prendre na été. So apesi ekoli ni sani échanger nini? Échanger nini so ozwi koli oyo opesi ma pepe loke pesa ya la bino asufa wana. Échanger nini? Merci beaucoup. Tokata histoire, pardon. Tokata ndenge nini Na respect s'il vous plaît. Sila asalaka ba don. Siko ba don sila asalaka aboyaka bato baloba yeba. Bible elobi loboko ya gauche so ekabi ya droite eyeba te. Siko ntango yo ozokaba olinga droite eyeba okabi na yo te. Osali mosala punda. Oyo opesi mutu fufu alia atondi apo alobi aya omoni fufu na nga nde etondi so nsima ekoma olobisa na miso ya bato. Ohumilie mutu wana. Nzambe akontango te. Kolia bela sini. Nga nakozala kalingi mpe amatembe na nga tie mpenza feuille de laurier na tie litungulu ai. Hein? Na olia lokola moto aolia funa mosuni. Bible écoute ezoloba hein? Mieux vaut kolia lipa ya souffrance ke kolia mosuni lipa, lipa ya joie. Olia lipa ya joie ke olia mosuni na souffrance. Olia lipa mo boye ezanga nango bleban. Mais ndenge olia nango lokola lipa batia mwamba likolo nango ngube ya pembeni otafuna mais lipa sec. Olia okiti omeli mai. Mais chaque jour olia misuni ozala na santé te. Misuni yango oliaka me na butu mikolo nyonso tu bayaka obeta ofini. Toza na eloko moko bosalaka. Wana nde naoloba bo naoloba na motu te naopesa conseil. Po bino maloba na nga bodeformaka yango. Oyo eza conseil naopesa na bana na Nzambe. Maloba na nga bodeformaka ekoma oyo nalobaki nalobi ya nini oyo te. Nazoloba na motu te napesi exemple ya Bible. Po motu aliaka pe ya joie na motu alie mosuni ya souffrance ba santé ezalaka différent. Omona motu aliaka neka alipa pamba to matembele. Ana santé na ye ya matembele. Oyo meje 30 ayemba. Matembele ya banque ya pamba enga nazoya nzoto. Nzoto e, nzoto e. Sila bisala avimbi mabungi. Nzoto e, nzoto e. Sila bisalu na kati ya Boston. Nzoto e, nzoto e. Sylvie Bongo pembeni na ye. Nzoto e, nzoto e. Sila Shuma mwa bakuka. Nzoto e, nzoto e. Akosala retour bientôt. Nzoto e, nzoto e. Inga na inaka. Inga na inaka bolingo pamba e. Pamba. Nga kozinda tango nyonso na mabulu. Lelo nazwi sila nakomi kovivre na mapata. Lelo ba épices ekoti na nzoto na ngai. Napeli. Mondako pusa na ngai. Napeli. Eh, mais j'ai trop yaya. Moto akotia makasi ya sila na ngai. Tango mokie yaya. Oyo yebisa mina koma ya chrétien. Bino mosusu ba- Banda koma chrétien, composa koma nzembo. Na Michel Bakenda. A composa na koma nzembo. Michel Bakenda. Ebeta te po akende na moto ya mabe. Ah! Yo bomanga yango. To changer, pardon, to changer. Ndako mama mbali. To changer, nabi to changer. Tokoma ba garçon. Ebeta te. Yo yoka ngo, mayema nini? Banda na yoka mais je tente koma sœur actrice. Na na yoka ta nzembo ni mote ba tia na église. Na Michel Bakenda nzembo kitoko wana. Eza nzembo nini mpo nga nayebi yango te, nga na interpréter Nga mpe nayeba yango te, mais ezaka kitoko. Ah, c'est que Mais ayemba nini na Mike, ça va. So ayembi na Mike, esimba. Esimba, eh? Ebeta, eh? Ebeta makasi. Po ya Mike, vrai serviteur. Ya solo. Aoservir Nzambe na bosolo. Mosala Nzambe asolo. Mosala Nzambe asolo. Moto ayembeli Peniel ke mololemo ekabola mabala ebele, ekabola mabota ebele, kaka mpona lolemo. Bala ebuka yo, eboya yo, bandeko bakima yo, e mama, lolemo ya Peniel. Oyebi Peniel aza bon, tozo nde mabe te. Peniel waleki na nga, so mpe mwana bato nyonso na Kongo awa, nakoma mama bango. Nalobi boye. Te, yoza moko ya Peniel, nga kuna moko ya Peniel, mpo yoza moko ya Peniel te. Nalobi so mpe mwana to leki, nabi teke aza ya na nga, aza leki. Leki. Yango sikoyo nabi mpo bato nyonso na Kongo. Peniel akozala age mona Elise. Peniel abalali na bomwana. Abali na 18, 18 ans, 17 ans. Basali combien des années na mariage? Baumeli te, basali même pas 3, 4 ans. Bana bakabwana, lelo tokomi na combien d'années? E Peniel akozala ba 22 ans. Ah, boni boyeko, boni boyeko, yaya. Oyo ndima waje bana bato te, po wani. Te, nalobi bien ke akozala mwana to leki. Te, Peniel aza mwana na yo, aza 22 ans. 22 ans, bon, natie 20 ans. Mwana na Peniel, yoka conseil. Ebele ata na Tshiluba, yeloba Tshiluba. Te, nayebi yango te. Ozala Moluba ndeni. Yoka conseil ya mama na yo: soki baye kosenga pardon, balataka sexy chocolat te. Otiki mabele nyonso libanda. Ata so moto azali na besoin pardonne yo, libele nde otiki libanda bongo, eza séduction. Oza na molimo ya nyoka. Luka délivrance, luka délivrance. Merci. Boni cdn play. Ouais. Merci beaucoup. Ah. Tede play, okenda mabele kwa moto akoya balaka ndenge ya se. Yokisa yango te, yokisa yango te. Nini? Oh, Grâce Tembo akutana na nani? Abeti Barezi. Barezi bambata. Yo osola Barezi. Barezi arépondre. Lokuta. Est ce que président alata bilamba bakiti, ako raisonne nini? Veste to alata ye bilamba bakiti. Oh, Barezi. Azokima. Nga atuni peut-être que Barezi aza mwana Grâce oto ndeni. Presse, ozokima nga ntina telefone, obangaka nga makasi nde boye. Nayeba te ke nazalaka ilk. Presse, olati veste ya bilamba bakiti, oyo koloba ke Grâce abeta ye Barezi. Oyebi oza motema mabe. Barezi so ozwi presse, beta ye Grâce makasi yango aza yango. Yo na kamwe. Grâce ka liboko nde ezalaka moke bongo, obeta Barezi. Oyebi bato mosusu bazalaka na makambo te. Aza na taille na bien, nafingi ye te, aa na taille ne ya bien, aa nzoto ne mikie, akokoka kobeta mwa mobali te. Bagrâce baza na bafille oyo balingaka baproblème te. Omoi te, ntango problème eyeka, ndongo akima na réseau sociaux, azonga mpenza nsima, akoma o orphelinat, ekoma na nini? Fondation. Fondation ekoma na nini? Nayebaka kutu te. Femme déprimée ake na fondation. Fondation emela ye nzoto na ye na kombo fondation na oyoka ye. Siko balingi bazongisa na actualité ya pardon. Toza na ta o Boston, ta o c'est trop tard. Ayu Boston. Ayu Boston. Ayu, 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 Sila Bisali l'impléatique. Le diamant, le saphir. Merci beaucoup, Bisolo. Tokomi na suka. Merci. Pesa bambote. Deux personnes, s'il vous plaît, deux. Te, yaya, oso ekomi nango TV ya télévision ya Kinshasa, sele natiki nanga émission awa, noleka poso. Napesi deux personnes. Banani yango? Bato nyonso to nga azala basiti, banani yango babwaka bango? Batikala. Na ndeni nabaki fila kokoma Nzambe te, betikala mba moko. Oyo eza YouTube, mutu nyonso tu aolinga se retrouver neti ya na nga Hortense Diasuama kuna na staff Mbuta Lombi. Na début nabwakaki ye te mpo na ndobwaka na anglais, kofo nabwaka ye aya Hortense Diasuama na bi yaya chéri. En tout cas, bambote ebele. Mama Lombi Anastasie na Mbuta Lombi, napesi no bambote ebele kuna na kati ya restaurant na staff Mbuta Lombi na rue Maricade wana na Château Rouge. Mutu tu oyo aza na besoin neti sila na retour mpe ntango akita na scale wana. Babisi bakita Paris. Oleka wana na staff Mbuta Lombi, aliata mo eloko mwa propre kuna. Napesi mama Elizabeth Monje Ndengai mbote, mama Gerda Kidinda, napesi yo mbote ebele. Papa Alon Amundala Akwete na Swede, napesi yo bambote ebele. Te, bakisa na busa. Napesi ya sele mbote. Ya sele wapi? Nga napesi pa Masungu mbote. Napesi panga Lufa mbote. Azalaka bakuku, panga Lufa, oyebi. Abakouk de père et de mère. Alingaka sila makasi. Panga Lufar. En tout cas, Panga Lufar, Mabi Pendu, ba mama wana ba témoigner malamu ya sila. Mama Linga. Ba mama Linga, en tout cas ba mama malamu nde bango wana. Mama Pembele. Mama kabolaka te. Mama Pembele. Yaya mama kabolaka te. Ba mama Pembele. Mama natanga komona te. Mama kabolaka te. Mama bato mokolo. Nga nazobeta lisolo ya mama Linga nde namona na mama Bipendu. Ya mama Pembele namona na te nayaka kotémoigner ka lokuta, nga nazalaka hypocrite te. Mama kabaka ba yo mama Pembele. Na bino nazalaka hypocrite te, namona na te mpasi alobi malamu. Nga namona deya mama alinga alobi malamu asila, namona mama Bipendu aloba, papa Ngalfaka aloba. Sikoyo mama Pembele na namona te. Na namona te. Merci. Na critiquer mama te. Merci. Omoni oyo Dorcas toka na bien. Émission oyo nde nazoloba boye. Naboyi bato baya kofinga nga na se. Mpo nalemi na ya mafinga. Nde naza bona akosala koma monene ya normal ya mafinga so te. Ya mafinga ezokomisa nga libumu nde Pesa naboya. mbote, kasi pesa mbote. Mama nani? Mama Bomengo napesi yo mbote. Mama Mabele napesi yo mbote. Merci beaucoup. Maboli, maboli na biso moko na pio mbote. Mama nazalaka gentil. Basani ya sila, mbeto ya sila azolalela na Boston, na Boston, topesi yo Avenir na mbote. Flats. Biso Napesa osutukela mbote. ya biso États-Unis ya sila esala Eh, biso bien. mpa tosutukela. Tozosutukela Te nga mpe États-Unis ya nasutukela sila. makasi. Eh. Eh, en tout cas tolingi bino mingi, bato to bolingaka biso, biso tolingi bino. Washima Tondo Rishi Watumwa, tolingi bino ya trop. Tokutani na bino à la prochaine. Bye. Ah oui, lelo na ville province ya Kinshasa, solution eye mpo na mituka na bino. Tunanga nini mwana mama? Établissement Force de Dieu Fordi ya Big Boss Pichu Mondonga, la force tranquille, bayeli bino solution mpo na bamituka na bino oyo emwangana eza na matutu. Établissement Fordi atieli bino débosselage, peinture mpe fibre. Awa soki otiki mutuka na yo, kende kolala pongia babebe mpo ekozonga elengi na ndenge akosakana te. Se pelas na se pelas. Awa na établissement Fordi baza na rapidité na ndenge akosakana te, ni le par ailleurs. Côté mécanique mpe électricité, basalaka marke nyonso ya mituka. Ata mutuka na yo ezwi pani ya ndenge na ndenge, osundula, établissement Fordi bakobeta yango dada. Otuninga établissement Force de Dieu ezwami wapi? Eh, ozalaka na Kisasa te? Yoka bien, ezwami na avenue Farage numéro 61, direction Chamba mpe Gambela na commune ya Kasavubu. Oza mobimba. Établissement Fordi, yo nde papa na bango na domaine ya débosselage, peinture mpe fibre. Tala établissement Fordi oye kosekwisa mituka na bango oyo ekufa. Établissement Force de Dieu kidakadaka nayebi so gu keyo.